Ndakisa ndenge yango oloba. Tobondela. Tata Nzambe, Nkolo na biso Yezu Kristu, Elimo Santu, opesaka biso mokolo oyo ezali kado, mokolo mwa benediction monene, mokolo oyo nde obongiselaka biso makambo monene, mokolo oyo nde ojungisaka biso esika na biso. Mbele mokolo oyo nde tokosepela. Tosi tosali moi mobimba, tosali mosala mwa yo, etoyelaka mpe kaka na ntina na mosala na yo. Lobi tokutani ba mama, bana na biso baza kolonaka, biso mpe tokei kosala. Sikasika awa ntango esi ekoki, tobandi kojunga na bandako. Tika te mokolo oyo mokomama na kati na buku na biso ya bomoi mpo ate bosepeli ezala na biso. Biloko oyo toya kolona awa, balobi nde ezali impossible. Tata, yo opesi biso bele mabele oyo. Soki tozalaki na mabele mosusu nde tokoki kolona kuna. Kasi oyo epesamani biso, yango wana toya kosala mosala. Ezali ese te, pamba te na yo ese ezalaka te. Soko olobi ete tosala, tozali kosala. Bongisela biso biloko oyo mpo ete ebimisa mbuma kitoko, mokili mobimba baya kokamwa. Pesa biso njutu kolongono mpo ete lobi to recommencer mosala. Pamba, pamba te yango wana nde toyeli awa. Kimia ezala na biso na njutu mpe na milimo na biso. Na nkombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Amen. Allez, tokei. Tokei na biso. Ou bien la vie pastorale qui va. Oyebi ke soki na kati ya bilanga bobimi moke. Il faut regarder ici. Bakokamata yo. Kami papa nyanta ke kere. Tata mwana mpe Elimo Santu, tosi toyoki ndenge tata Bayangisa alobi. Tolalaki na bandako ya etage na bamatele ya ndenge wana. Sikasikawa tosi tolongwi na pongi, tosi toyoki ndenge batangi na psaume de David. Ntango oyo tokokende na mosala. Me nalotaki ndoto moko soko nakoki koloba lisusu ete moto azali Nzambe. Makambo wana ntango bakolobaka na biso yango ete moto azali Nzambe, mpo ate tondima ezali mwa mpasi. Me soki otali bililingi ya sindima, likambo wana okopesa yo nde oh, ndenge nini makambo asi malekaki kasi mazali komonana moto image. Moto azwi mayele abongisi Kamera ndenge boza komona kabobe soko tozali na poste ya television na video na biso abie sikasika wa kaka bake kotalisa biso biso bantu tomoni oh mais likambo nini oyo muntu image sikasika tovandi abie mwana moke alungu esika mama ale abandi kobetaka mbunda na ye na tono wana kasi moto alandi ye te pamba te azali mwana moke soki azalaki mokolo balobi eh, kasi tata wana me vraiment azali mboka ndenge mosusu aza kosalaka makambo lokola mwana moke bamosusu bakei mosika oh, me moto yango aza na liboma nini oh, esika baza koloba bato nyonso bavwandi ye ake kobeta mbunda moto yango liboma moto image nalali namoni tozalaki esika tata moko akamati mbangu eh, kasi mpo nini akokimaka mbangu motu wana amoni mwana mobali moko azali koleka ya moke alandi mwana wana mpenza mwana wana alingi kokima mbangu ezalaki na ye mingi te alingi akɔta na lopango oyo bakobokolaka bangombe batie fil balbere mwana wana mpo ati akenda kota kuna mwenye te tata wana ake kuzwa ye afini ye na banzube wana tokimi mbangu toke kolongola ye tata wana akimi mbangu mwana wana azokaki kasi akufi te mutu image mutu elilingi ya Nzambe. Batata na bamama, esika nyonso tozali, tokima liwa. Esika nyonso tozali, tokima liwa. Satan aza kolukaka biso. Soki azwi moyen, rien à faire. Akotungusa yo mabe. Akamati yo ake kofina yo pene na banzube mpo ate okufa kaka. Bozala na ye elongo. Mutu image. Tokanisaka soki likambo nini wana. Tobondela. Okumbi ya Tata, Mwana mpe ya Elimo Santu. Tika te maoyo bateyi biso maumela seko na kati na mitima na biso. Obundeli biso etumba butu mobimba. Elikya ezali ete yo mpe okobundela biso etumba moi mobimba. Tozali na ekimeli mosusu te, pamba te yo moko kaka bobandeli, yo moko kwani mpe kaka suka. Lata biso mpo ate tokokisa mikano na yo. Ya solo, bundela biso etumba. Toza na pasi awa na kati na mokili. Mongunia na yo, tango amoni ete otii mutu na mabele mpo na declaration tapageuse ya Satan, omonaki ete malamu nde okamata mabele, pamba te biloko yonso to olobaki na maloba osalaki yango, mokonzi na yango mozalaki te. Okamati Adam mabele mpo ate amonana lokola banyama, mpo ate amonana lokola banzete, mpo ate amonana lokola bambisi, lokola ebale, lokola zamba ubie esobe. Mutu akamati pouvoir ya kodomine mokili mobimba. Eloko ya mabe ekokaki kozala te. Meme soko nyoka. Ntango wana moto abebisi te, nyoka azalaki camarade na moto. Kasi banda mokolo wana abebisi, ndenge opesaka ye etumbu. Sikasika soko tokomi nyoka topanzani. Mpo na nini azali eloko mabe? Babiloko mabe mabe ezalaki te, kasi lelo bafourmi basiliki. Oyo eloko oyo koswaka te, kasi mokolo mosusu ebandi koswa motu. Abomi mpe motu na ntina nini? Mpo ate moto abebisi biloko nyonso to wana bikomi na pasi. Banda ntango wana balingi lisusu motu te. Tika tema oyo toyoki makoka koumela seko, tosalela yango. Tomipesi na maboko na yo Nzambe Tata, Nkolo Yezu ni Mosantu, ndenge obundeli biso etumba na butu, ndenge wana mpe kobundela biso etumba yango. Malamu nde tokoka kasi tomona te. Tokotambola na makulu, tokoyingela na kati na esobe, na kati na zamba. Kuna nde biloko ya mabe bitundi. Na kati na esobe mememo tosimbi bakongo, bapau, bamachete, bambeli, biloko ndenge na ndenge. Tika te byango bikumisa mosuni na biso, kasi ezali kobebisa mosuni na biso te. Pamba te na kati na mosuni nde yo Nzambe obombani. Tosala moto na lolenge na biso. Esika nyonso tu tokovwanda, yo moto ovwandi yango liboso, biso tovandi na likolo na makolo na yo. Ntango tokendaka na zamba, tokoluka esika kovanda te. Omoni nzete ovwandi, mabele ovwandi, me vwanda yango liboso, biso nde tovanda likolo na makolo na yo. Esika tokoniata, yo moto ose oniati yango liboso, oniati biloko biso bya Satana, biso nde totelami na likolo na makolo na yo. Pamba te biloko binso wana bikosala biso lisusu likambo te, pamba te ekumi na se na makolo na yo. Tika te okokisa mikano na yo. Tokotambola na bacamion, tokotambola na bavoiture, tokotambola na avion, na masuwa, na batrain. Binso wana moto asali po ate araccourci distance. Banda ntango wana toza na ekimeli mosusu te. Bongisela biso byango po ate bimemela biso mindondo te. Kanisa baninga baza na kati na hopital, na boyo mpe batuni na kati na bandako mpamba te mpasi eza konyokola bango. Bongisela bango. Basali na yo mingi baza na kati na hopital. Basali na yo mingi balali na kati na bandako pamba te mpasi eza konyokola bango. Yo oyebi na yo distance te. Kenda kobongisela ba azala na Kisasa, azala na Brazza, azala na Poto, azala esika nini, tika te mpasi na bango ezala na kimia. Tosengi mpe kimia na njutu mpe na milimo na biso. Tosengi kimia na kati na mokili mwa Republique populaire du Congo. Tosengi kimia na kati na Afrique. Tosengi mpe kimia na kati na mokili mobimba na nkumu na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Flexible, ils l'ont perdu, ils ne savent plus où dormir. Donc il n'y a pas moyen de le, la retrouver. Oui, nous avons acheté un flexible. L'État prépare déjà. Voilà. Kolele? Ancisidi. Yo. Mambe. Antina yo. Ngai nakolingaka boye. Ba mama likambo moko nalobaki na ndako ya Nzambe lobi. Mpo nini na kati na bandako na Nzambe na biso meme oyo ya mupe meme oyo ya baprotestant okenda kokutana basi baleki bamobali moke. Nalobaki yango lobi hein? Boyokaki? Nzambe abengi biso tonga mokili mwa sika. Bakolobaka bana basi bakotungaka mboka te. Kasi na lingumba tata Simon Kimbangu il faut bana basi batunga mboka. Donc natala kuna namoni oyo tokolobaka mongongo ya Kikongo. Awa namoni oyo bakolobaka mongongo ya Ngangulu. Wana te. Na mboka na biso ya sika oyo ya papa Simon Kimbangu, mboka bolingo. Namoni seconde fois te, namoni ba mosusu bazali awa. Wana esepelisi nga mwa moke. Kasi ekokaki biso bato tosangani, eh, mokongo mozali te, mongangulu mozali te. Omoni likambo Nzambe akopesa bino. Pamba te bino bato botikali na kiti monene wana. Bana moke, bana basi, obe bana mobali, otala bato oyo balongwa na konzulu. Po ate baya kosala awa. Bomoni bango mingi? Hein? Mais balongwa na Brazzaville baya. Bakozalaka mingi? Meme na Kisasa. Meme na Kisasa. Okomona bana basi baleki. Nga nalobaki nalingi komona te nde oyo mokongo, oyo mongala, oyo moluba, oyo mosakata, oyo ndenge wana te. Pamba te ba mondele baya kovanda na bango, bakoya kovanda na bango awa. Bato wana bakotia bango wapi? Bango bazali ba Kongo te, bazali ba Ngangulu te. Bokotia bango wapi? Bokobwaka bango? Au contraire, bino bato bobongisela bango. Bakoya kosenga kobikisa milimo na bango. Donc esika wana vraiment ekopesa ngai esengo soko namoni bino bato bosangani. Toyokani hein? Ba mama muwalwe nako? Bon. Allez, bokamata bino nyonso tu bosilisi du ntango nakokuma awa nakotuta soko nakokuta na bamama soko yo soko yo soko oyo okotuta kaka kingangulu tokamate soko oyo ye mama bamama ye nzete na ngai yango oyo. Merci papa. Behe si mosanga ta.